Bonjour ba maman. Bonjour tout le monde. Bonjour ba maman ya tatu. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour ba maman, ba papa bokota to solola bokota bokota bokota. Ba maman bokota, ba papa bokota to solola. Bokota ba mama, bokota c'est chaud, c'est chaud, c'est chaud. Bokota, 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 bokota tosolola makambo oyo eza somo somo. Tozo comprendre te eloko nini eza koleka na kati na communauté. Makambo ya liwa ya Angelica etouche bato nyonso. Makambo ya liwa ya Angelica eza penza pasi, somo, mawa. Oyo tozo mona eza en tout cas e deranger batu nyonso. Oyo tomoni e deranger tout le monde, tout le monde, tout le monde. Bandeko, bo partager vidéo, bo partager, bo partager. Naza na besoin ya ba partage. Naza na besoin ya ba partage na bino. Bo partager video tolobela toleka. Bo partager video, bo partager, bo partager, bo partager ba mama. Bandeko bo partager video s'il vous plaît, bo bwaka ba cœur, ba cœur, ba cœur. Bo partager video, naza na besoin ba partage. Naza na besoin ya ba partage, bo partager video. Toza nanu 11h09. Toza nanu na tongo donc euh, ngai musala ekozala na baprès midi donc euh, tozokende tozokoba totala biso moko liwa ya ndeko na biso ya mwasi oyo alingi abenga bokobenga na, eh, na epingle numero bolimbisa na epingle numero na epingle numero bolimbisa bolimbisa bamama okoki obenga nga na 07 49 07 encore 83 et 84 83 banimero telema eleka biso mingi tokoma un mona obosana 07 ozela nakende na video 07 83 84 05 43 07 bobenga nga na 07 euh, 49 07 encore 84 83 na diminue volume bozela natya numero ya oyo alinga intervenir oyo peut-être aza mpe na banouvelle oyo peut-être biso tozwi te akoki koya kointervenir mpo na kopesa biso banouvelle bokota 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 numero yango ekimi encore bato bazokota bokota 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 bamama bokota bapapa bokoto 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 tosolola bamama ya tatu bokota tosolola mpo na liwa ya ndeko na biso oyo ebouge réseaux sociaux moto nyonso aboyi yango merci mama nimero yango wana merci bamama ya tatu nimero yango wana liwa ya ndeko na biso motu moko andimi yango na réseaux sociaux aza te bato tu baboyi boyi yango na réseaux sociaux bato tu baboyi yango na réseaux sociaux bamama bapapa bopartage video ntango toyaka na réseaux sociaux biso bandeko oyo oyo babengaka bachroniqueuse bablogueuse babababa ntango tozoya na réseaux sociaux totyaka nzambe liboso lelo bandeko ebele baza na somo lelo moto nyonso ayoki somo na komona ndeko ya mwasi ndenge lelo na minito aza na morgue ndeko oyo bosololaki na elobi ndeko oyo bokabolaki na ye lobi me na ngonga oyo aza na malili ndeko oyo bosololaka na ye na telefone nabengi rit bota alobi yaya rit azolela lokola mwana moke yaya nautaki kosolola ne kala te carole kodi na ngai bato bazolela liwa ya ndeko na biso bopartage video s'il vous plaît bopartage video liwa ya ndeko na biso na nkombo ya angelica. Angelica aza chroniqueuse oyo bino tu boyebi. Alekaka na réseaux sociaux. Angelica mutu nyonso ayebi Angelica. Ba misu pe bayebi ye te. Mais Angelica azalaki na zemi na ye. Il faudra akenda bota. Bandeko makambo oyo eleki na sima ya kobota. Pasi oyo eye na sima ya kobota mais mwana aza en bonne santé. Botala liwa ndenge azalaka moyibi aye lokola moyibi. Lelo mokili oyo toza nango ekomi mokili oyo ezobangisa. Bana mama bana papa toyaka na réseaux sociaux na loyenge te. Toyaka réseaux sociaux na loyenge te s'il vous plaît. Na réseaux sociaux bandoki baza, bo partager vidéo. Bo partager s'il vous plaît. Na réseaux sociaux bandoki baza. Na réseaux sociaux bato ya Nzambe baza. Na réseaux sociaux ba sirène baza, ba ténèbres baza. Tango toyaka na réseaux sociaux yaya, toyebaka nini tozoya koloba, nini toyaka koloba te. Réseaux sociaux eza bisika ya mabe mabe mabe. Ndeko azalaki na ye bien. Makambo nyonso ezalaki bien. Mais botala lelo liwa ya somo boye elati ndeko. Liwa ya pasi. Ndeko na biso lelo azokufa boye. Liwa ya bu jeunesse boye. Aza na besoin pe vivre na ngonga oyo pa akoti live na ye. Akotaka live na ye aye kosala musala na live na ye. Mais oyo penza ata ngai nazomona yango liwa moko bizarre. Ngai mpo na ngai namoni yango liwa bizarre. Namoni yango bizarre. Liwa oyo ya ndeko ake kobota ezalaka liwa, ezalaka liwa moko ya mabe. Bandeko na nga vraiment c'est le moment avant toyaka ba live oyo tozokumisa Nzambe. Avant toyaka ba live oyo totiaka Nzambe liboso. Avant toyaka ba live oyo toyebaka koma kolukaka molimo na Nzambe eleka liboso. Mama Nadia na nga mama Kongo. Nazoyebisa bino ke kindoki eza na kati ya réseaux sociaux. Toye na réseaux sociaux oyo bazotala biso toyebi bango. Oyo azotala nga na réseaux sociaux nga nayebi ye. Eza na mutu mosusu mpo azotala oyo na réseaux sociaux aza na ye kotala oyo na kati ya ténèbres. Aza koenvoûter yo. Yango wana bandeko me boyaka na réseaux sociaux oyo nayaki kosala rando, botika nanu ba rando wana toboyi yango. Toboyi yango bato basalaka ba rando, na telema. Yango po talama na réseaux sociaux, il faut ka rando. Po botalama na réseaux sociaux. Hein? Hey! Bandeko e. Ndeko mwasi akufi ka boye, liwa moko ka boye. Bo partager vidéo. Ndeko mwasi akufi liwa moko kaka boye. Mwana mwasi ya bato azalaki, lobi lobi kuna azalaki, lundi azalaki na mokili, mardi na mokili. Hein? Ekomaka mercredi na butu pa ya moto aza lisu te. Lundi asololaki, mardi abeti lisolo, dimanche asololaki, semaine passée asololaki. Semaine passée azalaki asali ba live na ye. Lelo YouTube na ye etikali na nani? YouTube na ye etikali na nani? Nani ako remplacer ye? Oyo akozwa esika na ye aza te. Oyo akosala oyo asalaka aza te. Oyo akoloba na mongongo na ye aza te. Ba mama ba papa tozokende wapi? Toluka kimia na biso ya lobi. Lobi eza ya Nzambe, lelo yo omoni yango me lobi oyebi te. Bandeko na nga. Nazopesa tolio mpo na mutu nyonso oyo azalaka na réseaux sociaux. Nazopesa bino message, tokeba na réseaux sociaux, eza monde ya bandoki. Mutu mosusu akolingela bulu na réseaux sociaux, oyebi lobi nango te. Masolo mosusu tomemaka na réseaux sociaux, yaya ekoki kobendelo liwa. Masolo mosusu tomemaka na réseaux sociaux, yaya ekoki kolingelo baboule e détruit vie na yo. Lelo ndeko na biso aza na malili. Semaine passée azalaki na mokili lokola yo. Lundi azalaki na mokili lokola yo. Mardi azalaki na mokili lokola yo. Mercredi na butu aza lisu te. Oyo tokomi komona ekomi corps sans vie. Tokomi komona corps sans vie. La pauvre atiki bana na ye mike. Atiki bandaku na ye esili nanu te. Atiki bana, atiki bandaku na ye. Bao bamonelaki yango pasi te, bakomi kozwa. Ba mama bobenga, bobenga, bobenga. Nazozela ba appel. Bobenga, bobenga, tosolola, bobenga. Tango toyaka na réseaux sociaux, toyebaka ke diable aza. Bandeko oyo basalaka ba rando na ba réseaux sociaux, yaya, bobanda komona lobi makambo oyo ebanda kointerpelaka biso nyonso. Bandoki baza. Baliwa ya boye eza liwa normal te. Elle est trop jeune. Elle est trop jeune. Na biso baluba ndeko akufa liwa ya moke boye, ba famille bakotaka na mozindo. Ba famille bakendaka na source mpona koyeba liwa ewuti wapi. Ba famille bakotaka mpenza na mozindo. Bamona moto akufi jeune boye, bakendaka koluka bayeba. Na biso baluba ndeko akufi jeune, ba famille bakotaka mpenza na se, bake koluka mpo bayeba, liwa ya mwana na biso eke wapi, nani akotaki, nani asalaki. Ntango toyaka na ba réseaux sociaux oyo, tozofinga te, tolobaka mabe na mutu te, toya bayuma te, tomonaka lobi, totiaka ba photo na ba réseaux sociaux. Mutu mosusu akozwa photo na yo boye, ake nango na bonganga. Aza koinvoke photo na yo tous les jours. Ainvokaka na photo na yo. Botia ba cœur s'il vous plaît. Eza vidéo ya passe. Bobwaka ba cœur. Mutu mosusu aza koinvoke na photo na yo. Bobwaka ba cœur, vidéo etambolaka na ba cœur s'il vous plaît. Bobwaka ba cœur, vidéo etambolaka na ba cœur. Bo partager po bandeko misu bamona. Mutu mosusu azwa photo na yo, amema yango peut-être na village. Yango ba nini oyo ezosala esu te. Hein? Bolimbisanga na changer. Na changer nini? Chargeur. Charge oyo. Ah oui. C'est bon. Ah. Ndeko mosusu okomona mema photo na yo na bisika ya mabe. Yaya koma kolembola photo na yo na mabe. Yaya soki oluki nzambe na bomoi na yo te. Mwana mama si batie yo motambo. Bandeko na nga toluka Yesu, toluka nzambe na ba video na biso, tolukaka nzambe. Comme ça bato wana so bazoya bakutanaka na miri ya nzambe, babetaka poto. Bo partager vidéo s'il vous plaît, bo partager vidéo. Bandoki baza ebele na réseaux sociaux. Satan azali na réseaux sociaux. Bino moko botala koma mitakala ezotambola na mokili. Mitakala misusu tomonaka eza mitakala ya ténèbres. Eza na diable asa alobi na batu. Bosala ba vidéo ya mitakala. Mitakala il faut batu bamona. Oya ba esprit faible, diable aza ko arracher ba âme na bango. Bandeko nzambe. Des fois totala ba vidéo ya mitakala toyeba te. Na kati ya bavideo ya mitakala, yaya, diable aza koarrache bato. Mwana mwasi moko abengi nga, azolela, alobi: "La Marena, eza na video moko ya mitakala euti kobima mikolo oyo. La Marena, nazotala video ya mutakala, nautaki kosambela kaka ndenge ezali mwa loyenga yango, nauti prière, nazwi na ngai ka telefone na ngai, nafungoli, nabandi kotala kaka bavideo yango ndenge bato batindaka ngo na bawhatsapp. Yaya na ngai, naza komona." Alobi: "La Marena, ngai namona lion, pardon, amonaki lion te, amona nyama oyo nini, amona nini oyo babenga gorille. Alobi: 'Namona gorille azolala na nyoka, namona gorille aolala.' Alobi: 'La Marena, nayoka na, na émotion, nalobi: 'Mama e, boya e, est gorille?' Bato balobi: 'Mais non, oyo eza abi koma nanga gorille na nyoka te, eza mutu.' Alobi: 'La Marena, Nzambe afungolanga misu, namona gorille na nyoka.' Sikoyo bandeko oyo baza na bavideo ya mitakala na kati ya batelefone, yaya, gorille na nyoka na baza koinvoquer baesprit na bino. Yaya, tozokanisa totala bavideo ya mitakala, nzoka toomona gorille na nyoka, toomona gorille na nyoka. Bamama oyo baza bafaible, ba, ba, ba bazwi baesprit na bango, bazwi baesprit na bango, bazokende nango, bakomi kozwa baesprit ya bato na nsima ya mitakala. Yaya, bango baza bafaible, bazokende. Est-ce tozoyeba nombre ya bato ezokufa tous les jours? Yaya, tobanda kobanga. Mokili ebebi o, mokili ebebi, mokili ebebi, mokili ebebi. Mboka nini yango ekoki kotambolaka kaka na bamitakala? Bapasteur bakoma bato ya bamitakala. Nzambe, bao baza koya mpo basunga biso na liloba bakoma kaka bato ya mitakala. Yesu e, bao bazoya kosunga biso na masumu bakoma na bango bato ya bolumbu. Nzambe nango oza wapi? Olali wapi e? Yesu e, Yesu, yoka kolela na biso. Papa, tokobatama wapi e? Mboka na biso ekomi nango ka mitakala na mitakala. Mboka na biso ekomi ka mboka ya bolumbu. Mboka nanga Kongo ezalaka boye te. Mboka nanga Kongo ezalaka mboka mitakala te. Mboka nanga Kongo ezalaka mboka mitakala te. Nzambe, ozoloba nini? Nzambe, ozoloba nini? Awa bapasteur tokoma komonaka mitakala, tokosuka wapi? Baliwa epai Angelika yeyo akei, atiki biso. Angelika atiki biso. Bamama, bapapa, bopartage video, bopartage. Oui, alors Aïssa, oui yaya. Nabengi oyo, nayebi te soki nouvelle ya Angelika Madeleine akufi. Oui, naza na live yango, na olobela Angelika atiki biso. Ah. Ok, continue ke live na olando. Merci Raissa de moi. Bandeko oyo, makambo tokomona lelo eza su ya malamu te. Lelo tokomi komona kindoki na miso e. Oui, alors. Oui, la Marina, bonjour maman. Bonjour yaya. Nzambe apambola mpenza ya na makambo ozoloba wana, mitakala ya batelefone oyo tozotikaka na batelefone. Vraiment, makambo ozoloba, bandeko mpenza baza en ligne, bazolanda, bamama, boefasaka bavideo ya mitakala na batelefone, parce que omoni bato wana bazalaka na bainceste, bazalaka na makambo na bango ebele bazosala. Puisque ntango biso tozotalaka biloko wana, motu mosusu azogarde yango mpo epesa ye posa mobali, motu mosusu azogarde yango mpo epesa ye posa mwasi, mais or que ezobebisa nde biloko eza kati na biso, Nzambe atia kati na biso. Vraiment, je suis touché par cette vidéo, yaya. Donc Nzambe apambola yo. Donc biloko bongo oza nango na telefone, otali une fois, efface, mpo na bien na yo mpe mpo na bana na biso, mpo batelefone na biso bana basimba asimba yango mpe pambapamba. Vraiment, yango nabengi mpena mpona participer. Merci beaucoup. Merci yaya, Nzambe amona. Mpe nayebiso eloko moko ya omoni yo, mission na etalamaka, bato batalaka de partout. Sujet moko ezoleka na internet, ezolobela mpona mama oyo Eugénie Mundele. Basujet bongo, yaya, faut kolobela yango. Si nalingai nalobela yango, mais lokwa ya Angelika ezali na sisa ya Angelika, na okotela yango. Ah, merci. Merci yaya. Tozozelaka live wana. Merci ma chérie, Nzambe amona Merci, biso. bisous. Merci bye. Ba mama ba papa. Soki bomoni ba video ya mitakala bobanda ko effacer. Tokotaka na sentiment nango te yaya ezoboma. Ba video ya mitakala ezoboma bato ezoboma. Ezoboma bato ezoboma. Koma bato babaka na somo ya kolakisa mitakala na bango te. Parce que diable asi ayebisi bango il faut bokende kolakisa. Il faut mitakala na bino bato bamona yango. Po ngai nakoka ko arracher. Diable aza ko arracher. Bandeko. Lelo tozomona liwa ya modèle oyo. Réseaux sociaux babwaka milimo ya rando. Diable abwaka molimo ya rando na réseaux sociaux. Moyen bandeko bakoka kobima na rando eza te. Likambo bandeko baswanelaka eyebani te. Likambo bato bafinganaka eyebani te. Likambo bato baswanelaka bafinganaka eyebani te. Rando lelo, rando lobi, rando lelo, rando lobi. Est-ce que rando elongaka liwa? Bakonzi ya rando, boya nanu ko répondre nga. Rando alongaka liwa? Est-ce que rando akangaka liwa? Bato bayebi rando boya. Ba professionnel ya rando boza wapi? Bato bapusaka baninga na rando. Bato balingaka baninga baswanaka bango batondi na live. Toli nini bopesaka na bandeko? Tango botondaka na live, boyebaka yango. Boyebaka yango. Nzambe akotika bino te. Nzambe akotikaka bino te. Oui, allô yaya. Oui, bonjour. Oui, bonjour maman. Oui, s'il vous plaît, c'est la Marina. Oui, c'est bien moi yaya. Bonjour la Marina. Bonjour ma chérie. Je suis depuis Lyon, na la émission notre na sepela na yo ndenge ozalaka. Merci yaya. En tout cas la Marina Nzambe abatela yo na koti kaka sikoyo nazolenga kutu. Nazolanda émission na yo maman Angelica akufi. Akufi ya solo. Mon Dieu mon roi Seigneur. Que son âme repose en paix. La Marina maman ba émission na ndenge ozosalaka maman boza na bana. Boza na bandeko, ba famille na bino biso toza na posa na bino faut beaucoup de prière maman. Beaucoup maman. Avant osala émission na maman ofukami obeleli Nzambe. Nzambe atalaka tatouage te, Nzambe atalaka nini, Nzambe atalaka motema. Motema yaya. Tolandaka bato te, bato mosusu aleka mpona koloba ye kutu azoteya bato bo, azoteya bato bo, ye moko aza exemplaire te, yo kotala bato wana te. Yo tala yo alliance na yo na Nzambe na. Amen ma chérie. Soso tolandi ba makambo ozoleka na mokili ya lelo mama, tokoma ba incrédule pamba tokobosa na ya Yesu apesaka biso pema na bomo. Ya solo yaya. Ya maman nanga beaucoup de prières, en tout cas je tremble, j'arrive même pas à parler donc. Merci ma chérie. Maman, émission malamu ya Yesu apombola Marina. Merci. Merci ma chérie. Merci yaya. Merci bye. Oui, allô yaya. Oui, shalom la Marina. Shalom yaya, shalom. En tout cas maman nazolanda yo na message ozopesa mpona bandeko oyo batie ba video ya mitakala ndenge olobi eza kaka bongo. Ngai Nzambe satalisa ngai ndeko na biso ya mobali. Nzambe amemaka nga ntina mboka Congo nake kokuta ye na bakisi na ye. Bamemi nga ntina cimetière bisika kendaka. Audio oyo ezosikle mikolo oyo. En plus na ndeko audio nini ayembaka. Audio oyo ya ndeko na biso Mike Kalambai. Avant audio oyo ebima, bamemaki nga na Congo balakisaki nga lolenge asalaka na babiloko na ye makambo nyonso balakisa ngai ye. En plus bayaki kolakisa ngai na ndeko na biso ya mwasi Roseli. Roseli oyo ayembaka alatisa ye alliance. Nasalaki tout naluka ye napesa ye message, bon oyebi kaka bango bayambaka te, barepondaka te bato te. Yango wana ntango nazolanda en direct, en tout cas Nzambe apambolo mitakala nyonso eza mitakala ya komona te. Ya solo mama. Ndenge baza bongo na bato bazomona, bazokoenvoute bango mbala moko, bazokoenvoute bato. Donc avant mitakala ne oyo ebima nga na 2021, Nzambe satalisaki nga misala na ye nyonso ya Mike Kalambai. Nzambe atalisaki nga na Roseli oyo ayembaka, oyo ayemba eh, moninga malamu, le meilleur ami. Balakisa nga na makambo nyonso oyo basalaka kuna na Mike, ndenge Mike Kalambay alakisa ye alliance. Ah bon? Nabandi mwana ngo to donki yo ozalaki na bonzambe, ozokesangana na bato oyo baza na bango susu na bonzambe te. Yango nakumbisi Nzambe, soki Nzambe apesi message akosaka te. Bisika ba faux baza, ba vrai pe baza, nyonso te baza mabe, mais Nzambe alobi tokoyeba bango kaka na lolenge na bango nde kolakisa ke baza bato mabe. Nzambe azwa lokumu, Nzambe apambolo na mosala oyo ozosala mpona kolendisa bato. Nzambe apambola yo. Merci yaya, merci en tout cas, merci. Ah, merci. Ciao. Bye. Bamama, bapapa, rando nini yango esilaka te na kati ya communauté na biso? Rando nini yango esilaka te na kati ya communauté na biso? Na kati ya rando baza kozwa bato, na kati ya rando baza koarracher bafaible na kati ya rando, parce qu'il y a des envoyés ya diable na kati ya rando. Il y a des envoyés. Communauté tokomaka bato ya koswana, communauté ekoma bato ya mitakala, communauté mobimba ekwei na kokweya, tozoyeba te tokosuka wapi. Lelo toye koperdre ndeko na biso Angelika, mwana mwasi oyo alekaka na réseau sociaux, asalaka baémission na ye. Lelo toye koperdre ndeko na biso. Lelo botala sikoyo, bato nyonso basimbi maboko na mutu, pasi. Bobwaka bacœur, s'il vous plaît, bobwaka bacœur, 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 s'il vous plaît. Bobwaka bacœur, bamama, bapapa, bobwaka bacœur, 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 s'il vous plaît. Bacœur eleka ebele na bapartage, bacœur eleka ebele na bapartage. Rando oyo elekaka na réseau sociaux, bawelelaka nini? Rando oyo elekaka na réseau sociaux, boyebisanga, rando elekaka na réseau sociaux, bawelelaka nini? Rando, c'est là où Dieu n'existe pas. Nzambe existera jamais na kati ya rando. Nzambe existera jamais na kati ya bafutilité. Nzambe existera jamais na kati oyo makambo ya mabe eza koleka. Nzambe existaka bisika bolamu eza. Bandeko, totika koya na réseau sociaux na loyenge. Tokoya kokɔta na makambo oyo bakɔtaka te. Nyonso ezali ka mpona kotalisa biso ke tozala mayele, tolamuka. Avant nakɔta réseau sociaux, nafukami, nasambeli, natie Yesu liboso. Moto oyo akotia Yesu liboso na réseau sociaux akoki kofinga te, akoki koswana te, akoki kosala mabe te. Lelo biso nyonso tu tozolela pasi, me biso tu toyeba bamakambo eutaki kolekalekaleka awa. Biso tu toyebi makambo elekaki awa. Oui, allo, allo. Oui, allô. Eza émission la Marine, hein? Oui, oza déjà na kati ya émission yaya. Diminue volume kuna, ma chérie. Eh, la Marine, nga nabengi yo, nalandaka yo mpe mingi. Oui mama. Nasepela na émission. En tout cas, Nzambe apambola yo. Merci na yo mpe yaya. Makambo ozoloba eza très profond, parce que ngai, bon, nakotaka biloko ya barando ati, natalaka kaka na miso na mosika, mais nalandaka yo nde plus na baconseil na yo. Eza regrettable na communauté na biso, surtout communauté congolaise, makambo tozomona sikoyo. Nde biso tokolaka na kala, tozalaka na biloko te. Mama, makambo ya barando ezoloba oyo ekoti ntina bafamille na biso, makambo oyo ntina bafamille privé. Donc vraiment, biso lokola boza bato ya média, bosensibiliser communauté po te toperdre bana na biso tozobota mpe na poto awa te, parce que makambo eko même na bana mwa bazoba: "Qu'est-ce qui se passe, maman, avec vous, avec les communautés?" Tosala attention nango, communauté na biso eza na danger, surtout tozobaka bamitakala wana, eza baenvoûtement, envoûtement total. Ntango bino bozotalatala bafoto wana, boza envoûté. Tala mingi, bato mingi na poto, makambo na bango ezomarcher susu te. Ebele makambo na bango, okomona azoleka na réseau sociaux, mais motu esalaka te. Mama, nga ça fait 23 ans nasala na hôpital psychiatrie na Suisse. Bato mingi baa mitu esalaka susu te, mais yo omoni na TV, na réseau sociaux, aleki alati Versace, alati elamba, aza kofinga, mais motu esalaka te. Mosusu basi mpe bakisi, makambo ebeba bango. Faites vraiment très attention. Je n'ai jamais participé à l'émission, mais si je touché ngai yango moi na participe na ndenge osala baémission. Ozali mwasi moko très béni. Merci yaya, merci. Merci, ma chérie. Kolemba te. Ndenge olobi, ntango bozoleka liboso ya tele wana, mama, bobondelaka makila eso ekouvrir bino, bokoma invisible na mabisala mabe. Amen, mama. Merci, mama. Merci, ma chérie, merci. Bamama, bapapa, so bomoni ka bisiko bato bazofingana, botondi na ligne bla banzoi, bisika bato bazofingana, yaya, okoti, yaya, ozotala bana no na ndako te. Ndeko mwasi, ozomitala yo nanu yo moko te. Yaya, yo kuna yoka bacommentaire. Mwana mama, masasi ezobeta tatatatatata, masasi ezobeta. Yaya, ozoyeba te soki lisasi wana ezwi yo, soki erater yo, ezwi bana, okoyeba te. Obandi okanga bandoki na famille, nzoka bandoki yo moko moto ozalaki ndoki, parce que bisika okotaki ezalaki bisika ya malamu te. Bisika masasi eutaki ezalaki bisika misu no ebandaki kotala. Bandeko na ngai na communauté, tolamuka, tolamuka. Bamama, bapapa, tolamuka. Bakongole, bolamuka. E Congo Braza, Congo Kinshasa, Angola. Oui, allo? Allo? Oui mama, oza déjà na kati ya émission. Oui, bonjour la Marina. Bonjour yaya. Oui, bonjour bandeko nyonso baza en direct. La Marina, naza abonné na yo, nalandaka yo. Donc nalingaka na participer moke na propos ya sujet oyo. Oui, nakoloba. Loba, ma chérie, mokili mbe ezolanda yo. Ah d'accord, ok. Oui, la Marina, ndenge naloba bo, c'est vraiment regrettable. Eza vraiment donc lisolo oyo vraiment, live oyo osali vraiment, donc ekuti nga kuna nzela, ekuti nga na nzela. Ezalaka ozotambola bokoti réseaux sociaux, donc naza vraiment touché makasi. Nayebaki mwa mwasi wana te, mais nayebi te. La Marina, nga azala na zemi ya mwana na nga pendant 9 mois na mibomba. Même kutu bandeko na nga baza étonné na bota na oyebisa bango. Naza na bato ebele na sola na bango, batikala ta komona ngai te, bayeba mpe te. Nabomba vraiment parce que zemi eza eloko moko ya liseki te, eza vraiment eloko moko ya liseki te. Tosala baaventure, bamakambo mosusu, bamakambo oyo tozomona oyo eteya. Eteya yaya. Marina, olobaka ntongo, midi, pokwa. Awa réseaux sociaux eza bien, yaka te na sujet na yo, binanga na yo, tokotala na biso, tokoseka, mais ezala te ya kofinga na Mama, nga nakoma kutu kocréer babilubu bio, na créer kolamba, na créer kobongisa ndako. Mosika, komokende mosika, ta susu rando ya misu boye, totala ya spirituel. Oza na vie de prière te. Imagine te, ye ye olobi, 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 olali mpe na butu, mpe olali mpe ti ntongo etani. C'est pas facile. Nde tolalaka déjà, ezalaka liwa. Yaya. Eza facile te. Makambo tozomona ya koswana, ti wapi, ti wapi? Na Marene, obetaka sete, ti wapi? Nini yango towelelaka kaka, totalaka bino kaka? Nini yango? Nini? Niongo nini yango oyo bafutaka? Niongo nini yango yaya esilaka te? Ezosala mpasi franchement, mpena mai ya misu. Donc nayoki mpasi moko de jamais vu, de jamais vu. Ndeko, kaka mpasi ya liwa ndeko na yo te oyo bobotami na ye, mais ata bato tozomona, toyebi te. Mais ntango oyoki déjà moto akufi, esalaka mpasi, eza Et puis moto yango akufi jeune boye. Jeune vraiment, atiki bana na ye. Angélika akufi jeune, atiki bana na ye. Bana na ye. Sikoyo vraiment, après ntango ekoleka, lobi toyoka susu babandisi koya so kofingana. Mama, bayeba yango, nzela eza molai, bayeba yango, nzela ya molai. Moto aza na pema ya moto aza na makasi ya kokanga nini, liwa aza te. Nzambe ye mo moto ayebi na moment oyo. Soki oza na baproblème, totika makambo oyo. Marena na nga, totika bolela biso basujet ya kolamba, bamakambo ebele, koteka bamafuta, koteka babiloko ebele eza nango na baréseaux sociaux, tokotala. Mais ya koswana te, oyo na kosala boye, ya kolaka na baliwa, ezokota ntina bana. Ntina bana. Tomesana kotala bino, tokoti bo na tali. Nasali boye, nake kuna, nakoti mi ya koswana, kofingana te. Numéro oyo eteya mingi, eteyaka ba youtubes na biso, totlandaka biso. Ah, mama. Biso po biso mpe toza na baproblème ta mosusu ya basese mpo toleka na réseau sociaux te. Merci mama na ngai. Wana ya solo, merci. Apambola na yo mpe, ma chérie. Journée malamu, merci. Bandeko, bamama, bato bayebi kofinga bato mpo nanu bokutana na moma ya pasi te. Navanda boye na ndako, naopia bino témoignage na nga. E douleur moko boye na libumu, e douleur, ai douleur. Bandeko, nabenga pompier. Bapompier baya, bamemanga na hôpital. Batala boye, appendicite epanzana na libumu, appendicite. Docteur aye, échographie mbala moko, bakotikoti nga na bapareil ya minene minene, bariere, banini banini, boyebi bapareil wana. E badocteur banzotala, oh là là, ozokaka ba oh là là, mais miso na bango etiaka oh là là. Yesu, Yesu, mona nga. Nakomi kobelela Yesu, mona ngai. Yesu na nga, mona ngai. Papa Yesu, mona ngai. Yo simba bistouri. Yesu, mona ngai. Yo sukola. Yesu, mona ngai, nazwa guérison, nabima. Yesu, mona ngai, nabima esika oyo. Bamédecin basangani liboke, bazosalela yo réunion. E Nzambe, nazokanisa ntango Angélika akɔtaki hôpital, ntango babandi komona ke ça ne va pas. Na moma wana akomaki ndenge nini? Na moma wana akomi komona bandeko batikali. Na moma wana akomi komona nyonso etikali. Yaya, yo moto omimonaka gangi na réseaux sociaux, yo moto omimonaka osimba réseaux sociaux, yo moto omimonaka réseaux sociaux, yo moto okomandaka yango, yebaka yango, pema yo ozalaka nango eza ya réseaux sociaux te. Munoko yo obimisaka eza ya réseaux sociaux te. Maloba yo olobaka eza ya réseaux sociaux te. Yaya, y aura un jour Nzambe akotalisa, akotalisa yo grandeur na ye, de quoi il est capable. Bamama, koma na moma oyo, eh? Tokomaka fin, appendicite epasuko na libumu. Yaya, c'est la mort, c'est la mort. Bandeko, bakotisi nga na bloc. Avant bakotisa nga na bloc, nalali nanu journée mba, baozongisa bamai, baosala boye, baosala boye. Kati na nga nazolobaka: Jésus est vivant, Jésus, je ne mourrai pas, je vivrai e nakoconfondre diable e nakopesa témoignage vivant. Nzambe, soki ngai napesi témoignage oyo te, nani akopesa témoignage na esika na nga? Nzambe, soki obimisi nga vivant na esika oyo te, nani akotatola monene na yo à part nga? Nzambe, soki osaleli ngai ya minene na esika oyo te, nani akolobake ya solo nalekaki na esika oyo? Mbeli elekaki me nayaki. Bandeko, natalisa Nzambe bafaçon ba, ba nyonso. Opération eleki, nabimi molongi ya jetu mpoi na nga. Nabima molongi, nabima molongi. Bandeko, pota ya monene, pota ya moke te, me ya monene. Bandeko, nabima molongi. Nalala na, na mbeto, nayebisi infirmière: simba nga, simba ngai. Alobi: madame, okoka te. Nabi: simba nga. Bandeko, nazokokotelema te, moto ekomi kilo. Nabundani, nabundani, naomona bavertige. Natieka liboko likolo: Jésus est vivant, eh. Jésus est vivant, eh. Jésus est vivant. Nazokoyemba te: Jésus est vivant, eh, Jésus. Alobi: madame, donc olingaki ngabi? Oui, il faut nayebisa ye aza vivant, il faut nayebisa ye. Abisa: c'est vrai, il est vivant, parce que ebele baya na ka na yo, yaya, bakota na morgue. Ebele baya na ka na yo, yaya, batikala. Au moins yo okomi lelo na tala. Soki nanu likambo ekomela yo na vie te, peut-être c'est là oyebaka grandeur ya Nzambe te. C'est là où okokaka kotika rando te, parce que nanu okomi nanu na bisika wana te. Bandeko, basilaka mayele. Parce que nanu okomi bisika oyo te, bandeko bakomaka komona ke c'est fini à part Dieu. Pema oyo mundele atiaka biso na minoko eza pema ya lokuta, eza pema ya kosomba, eza mupepe ya créer. Mais oyo toza kobimisa ezowuta mbala moko epai ya Nzambe. Bandeko, toluka Yesu, tobima na bafitilite, toluka Yesu. Bato bayebaka kofinga, botuna nga fungola ya liwa ezalaka wapi? Bato oyo bamimonaka biso nde bagangi, nazotuna bino fungola ya liwa ezalaka wapi? Fungola ya liwa ezalaka wapi? Eske boyebi nde bakangaka liwa? Fungola ya liwa ezalaka wapi? Bato bamimonaka ke wi, ngai mpo naloba no bord à mer, bord à père, eza na facilité, mais nazotuna kaka motuna, fungola ya liwa ezalaka wapi? Lelo tozolela ndeko akufi, mais ba oyo babandaki ko, ko, ko soutenir ndeko dans le moment ya mabe, na moment nyonso, vous êtes là ka mpona ko détruire bana Nzambe. Bokaki mpe komema ndeko na nzela losambo. Bolimisa ba mama, tokota na WhatsApp. Oui, allo? Allo, bonjour la marraine. Ah, bonjour na bato nyonso bazolanda. Bonjour yaya, tolanda yo. Nabengi na participer, napesa mpe mwa idée. Ngai naloba kaka ke omoni mokili oyo ya Nzambe, Nzambe azali, Satana mpe azali. Ntango bato bolekaka na réseaux sociaux, kofinga, kofinga, moto oyo ozofinga oyebi makambo nini ye asalaka te na mokili. Yo kolamuka, donc bozwi mutu 6 mois ya kofinga, ya kofinga, ya kofinga. Mais ntango oyo ozofinga moto wana afandi nie azotala bino, oyebi eloko nini azoprépare mpo na bino te. Nga à partir kaka ba émission ndenge ezalaka koleka, toyokaka epai ya basara banani banani, Angélika okokufa, okokufa likolo ya lokoso ya mbongo, parce que makambo esili, mais Angélique ozocontinue kosala. Conseil mpe na baninga mosusu oyo bazalaka ke bafandela baprésident de la République, toya poto toyaka bangunda baprésident, o président oyo aza lelo ye moto abengana biso te, neti babiso bao toya basali ya Mobutu. Bandeko, bokofanda okofinga président, président kooleka lelo akobongisa mboka na 2 ans te, mais bozolekela président liwa. Siko yo oza moto oyo Nzambe akeli na mokili lokola moto nyonso tu, pouvoir nini yo oza nango mpo yo obengela moninga liwa? Moto aza neti na poste ya président, Nzambe moto aponaki azala wana. Mokolo ne mpe soki ekoki akokende. Même na Bible elobaka botosa bakonzi ya ya mboka. Biso siko toya tobombama awa na poto mpo tofingaka baprésident, mais soki nele mosusu babike bosangisa ata mbongo botindala mboka yango esunga ndenge bamboka mosusu basalaka, tobimisaka ata ba un likuta te. Donc oyo mpenza eza likambo moko oyo eteya ebele, ndenge ozoloba bao balekaka mpona kofingana, kofinga banzoto ya bamama, banini banini, esalaka propre te. Communauté na biso valeur esila. Yo oza parmi bato oyo bateyaka makambo ya bien, soki ozoloba oyo biso mpe tozolanda. Merci yaya. Nga naza na bato ebele nalandaka bango lisusu te. Biso tozalaka le corona ekoti, tofandi na bandako, tokendaka su misala te mpo na corona. Biso bato hotellerie, tokomaki bato oyo olamuki na ntongo obandi kotala. Biso bato ya bahotel, bamama ya bahotel. Mobali mpe akei na chambre, ozofente kaka nazoya mpo nini otalaka. Mais ntango tokomi kocomprendre malembe malembe ke oyemema biso na bien, ezomema biso na buzoba. Moto acréa réseaux sociaux, réseaux sociaux eza eloko moko eza mpe koéduquer bato. Bato mosusu mpe bazokóma na mbongo, bato mpe bazozwa mpe mayele. Ele mosusu ozalaki na likambo oyebaki te, epeso mayele. Mais na biso bacongolais oyo akota kuna obengeli président liwa, oyo okoti mama na yo, ya mama na yo, ya tata na yo, ebembe na yo, yango oyo soki eza ke eza na nzela molili. Donc ye mo moto alukaki yango, mais eza mawa kotika bana. Ah, eza mawa, eza pasi na moma oyo bandeko bazoloba botika, botika, bamonaka so bazoloba botika, ondiro bandi su kotinda lisusu, ondiro bandi su kotinda bango lisusu. Ngai nalobelaka surtout baoyo bafingaka ba president, bakozwa pe bino bakende bino na mboka, balobi bon lokola president yango atravaille atravaille bien te, bino sikoyo bozwa bo diriger mboka. Bakoyeba bakokoka kosala pe eloko moko te. Ya mosusu bakokende pe bazwi kutu ba mbongo bakimi nango. Eza mpasi mama na ngai. Merci ma chérie, merci. Nayamba moto mosusu, merci, au revoir. Oui, allo? Allo? Oui, allo, ya, la Marina. Oui, yaya, oza déjà na émission. Bonjour, maman Émilie Salai. Nazolanda yo. En tout cas, eza mawa mingi na communauté na biso. Mawa yaya. Makambo oyo nabenga mpe Angelica ntango na ba décembre même déjà nabenga ata ba trois fois mpo naloba neka eloko na naloba. Naloba biso ba congolais awa toyaka réseaux sociaux ezalaki mpona bofingana mpona kolanda ba vie ya bato. Botika yango soki omoni Carine aza mabe aza ndeko no benga ye soki omoni Grace aza mabe benga ye bobenganaka olie bofinganaka. Mama yo ozobota oza na zemi soki ya 8 mois. Ah, Nzambe mokili esengo te. Mokili esengo te. Mokili esengo te réseaux sociaux yango bozoluka ya nini boyaki na bino awa na poto koluka ba vie boluka ba vie na bino tala sikoyo oyo makambo ofo eteya bana basi oyo nyonso na bana mibali aba ah eteya bato nyonso yaya zoba na bino place ememeli bino ah boyaki poto koluka vie boyaki internet mpona bosolola bamura bino nyonso boyoka eloko oyo eteya bino botika bozala na mitema ya kimia bobundana pe te bofingana pe te boyebana pe peut-être na ba vie ya malonga ya boye te botika ba makambo réseaux sociaux eza mpona bato bakutana basolola badiscute pa kofingana congolais oui. Mundele kuta asala yango afingana ne bongo te na mundele mokolo réseaux sociaux kuta afingaka boye te afingaka na boye te soki likambo bango mibale bakokende na tribunal mais komaka boye te nyonso wana eza nini komimonaka ke naza ganki na réseaux sociaux tozomba bato bamimona baganki na réseaux sociaux ah sikoyo ah, sikoyo réseaux sociaux ezolakisa ke ganki aza na limite nga nakanisaki ke baganki bazalaka baillimité c'est pas bien toluka nzambe Angelica Angelica oyo nabenga ata deux fois bamakambo oyo kaka elekaki lekaki ye afingaka kaka baninga azoloba oyebi bango place bavandi te boyebani elongi me boyebani mitema te pasi yaya la marraine na awa nakosola no me nayebi kati na yo ta ah oui nayebi kati na yo te bozolukana na baproblème botala bana na bino botala sikoyo otiki bana sisi mama mama na Kinshasa nani yango akoedele yo nani yango akoede yo biloko nyonso bakozwa bamapango bafamille baowelela bamapango olakisaki Angelica mama na ngai la marina beta tolo beta sete ndenge obetaka kaka continue boye ah, bafamille bakobanda kozwa babandi kodondwa na yango omwe yangani ayebaki kokende kotya zelo na mapangu na ye azonyokwama bandako na ye esila mpo eza ya bana me siko lelo aza te ah, bafamille bakowelela babuku ya mapangu bakozwa bana ti lobilobi bobandi komona bana bakomotelengana na balabala ah, esili mais peut-être motu asali ye biloko wana akoki kozala peut-être mutu moko ye alobelaka mutu moko peut-être ye afingaka on ne sait jamais ah. Ah, boyebani mitema te ah. Tala lelo oyo oyo eza oyo ya liboso bana basi avant tokende mosika bobongola mitema nzambe asunga bino ya la marraine na bisous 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 yaya bisous vraiment bamama bapapa eza pasi eza pasi ezoderange biso nyonso lelo ndeko mwasi akei bana batikali ya mike mike bamisusu bakokola bakoyeba lisusu mama na bango te oyo ya bebe akotikala koyeba mama na ye te par photo akoyeba solo ya mama na ye te tozokende wapi na réseaux sociaux toevitaka bamakambo misusu na bareseau sociaux makambo mosusu na réseau sociaux ezali bapoke ya kokɔta te eza na bapoke misusu bandeko oyokake ya tenebre ozindi na kati nzoka ozindi yo mobimba eza na bamakambo misusu ngai nazalaka na bamakambo ezobima ya bapaster na ye nalobi na ngai esili na esili nango na zape nakei. Tosi tolobi biso nyonso eh, mome eninganaki eh. Parce que mome eninganaki mutu tu alobi. Mais ata nazoloba zala na limite. Ata ozoloba tya Nzambe na kati. Ata ozoloba évite kofinga. Évite kofinga. Pesa toli. Topesi toli. Tolobi. Tosili nzela. Tokei, tose lave. Mais dossier yaya yo ovandi na dossier ya mutu pendant 6 mois. Ovandi na dossier ya mutu. Yo otikali kaka na dossier wana. Otikali kaka na dossier wana yaya. Tozomona na bilongi me toyebani te. Toyebani te mwana mama toyebani te. Eza na bato oyo basololaka na Lucifer bazali. Eza na bato misusu na minute oyo bazindaka na sa mai. Na moma biso tolala bango bake bakoti na mai chubu bakei. Yaya yo olalaka me bango balalaka te. Tokeba na lolemo oyo. Oui, allô? Allô, bonjour la mère. Oui, bonjour Yaya. Allô? Ah, tozolando Yaya. Eh, namoni. Allô? Ah, nanga nalingi na intervenir. Oui, allô la mère, noyokanga. Siko tolando bien. Eh, parce que namoni naomoni bato na badirect namoni côté mosusu eza koto bato bato ya sentiment bato ya baémotion la mara namoni biloko ntango tozo Allô? Olobi? Nalobi boye nabi eh, toza ba problème ya liwa Angelica nde bato mosusu bazoka akize bato babomi ye basali boye. Non, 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 totika no koakize motu soki akufi tolele nanu bien totika no babomi ye basali boye bazongisi nayebi te so olandanga nde naoloba. Naolando très bien. Totika koakize nanu bato totika nano basentiment motu ntango akoti na monde moko boye ya betise. Loba makasi balando ma chérie mungongo ezokima yo air moko. Loba makasi son ezokima. Ozokanga? Sikoyo toyoki yo très bien yaya. Nabi boye ntango bato bakotaka na monde ya bapolémique ya barando ya banini baretour nango ezalaka te. Si? Toyebaka te ke retour nango mpe ezalaka. Sikoyo tokanokanga bato bandoki kaka soki liwa ye etel bokomi koakize bakoma bokomi otya bakoma ba mais betel wana bino ntango boakselaka bango bakufa baetel wana ntango bino bosalaka bemission mpo boboma mutu boyebaka te. Sikoyo soki ezalaki etel wana akufaki nde bongo bobeta maboko likambo ntango eyaka oyeba kote ebimela te eloko mosusu eyaka mpe te ya bato kongala atika me mpe koteyema na liwa nayebi te soki liwa mwana mwasi ekoteya bato mosusu bandokanga no minoko bano retire no baminoko na bango likambo soki eza bolobi esili esili. Kongala atikaka likambo te soki azwi likambo ya moninga kolinga mema eti aboma ye ameme na liwa okosa mpo osala émission mpe likambo eye totiki totiki tochange dossier. Mais non, eza na bato mosusu te moto mosusu akosimba o okanisa oza na problème na ye okota na famille na ye obomela ye motu. Wi ndeko akufi akufi na zemi yo kasi lelo basi nyonso lelo bakufi lelo na bazemi ezaka babomi bango ye kaka totya kindoki mpo akota na barando. Pourquoi bootya kindoki soki afongolaki porte te kindoki ekota te? Mama oza na zemi zemi ekomi monene kanga na babiloko mosusu zwa nanu temps na kindoki ekota na bato osona bango oyebi bango. Oyebi bango te yaya. Bakoprofite bandoki ndoki aprofitaka ndeni aprofite azalaka na problème na moto oyo akota kaka mpo bakobambela moto mosusu toyebi baja bakongole bino bome bino bato bobengaki na kindoki na bino bino Oui. vi na ye. Après babandi kobambela bakombo ba innocent. Botika bakombo ya bato botika bakombo ya bato ata botangi bakombo na bango soki baza na bango na kati te ekozala eloko te ekozala eloko te. Pourquoi bozokize bakombo ya bato soki moto azali na problème ya mutu te? Pourquoi botya bakombo ya bato ntango botya bakombo soki azali na problème na bato wana? Botika kokize bato soki moto akufi kaka bolingi kotyakatya bakombo ya bato bino mo bozoprofitaka na ccc wana moto akotya live na ye bofingi bofingi boyebi te ke ye aza mama ya bana ye moko amiyeba te ke naza mama ya bana. En plus naza likolo mwasi azemi nyonso amibatelaka la. Mwasi azemi nyonso tu amibombaka makambo tolobaka yango ntango oyebi koza na zemi yaya kima réseaux sociaux parce que kobota kobota azalaka ndeko ya mutu te kobota ata bamédecin bakokaka eloko wana te eloko wana edepasaka mokili edepasaka mokili. Meme na poto bato babotaka mpe bazokufa. Moto akosa yo te. Bato bazobota na poto bazokufa. Ah, yo kanti mundele asalaka te mpo moto abika. Ah. Obi naza na zemi, naza na bana na nga, il faut nabota malamu, natika no biloko mosusu. Eza nde likambo ya bomba, tika nyonso, zalaka oza na zemi, zala no cache. Zala na yo cache, ti oboti mwana na yo. Ah. Sentiment koboma congolais alingi koyoka te alesaka mai na mbongo ya youtube mais aza forme d'affaire comment boko bozo accuser biloko moko booloba eza ata sens te alesa mama na mbongo ya youtube comment ye akoti youtube kala mingi te comment kolesa mama na youtube donc ye aza likolo mpo na youtube mpo na kofinga mpo na basentiment azalaka wana tant que ye na aza nano aza na etat moko ke il faut alongwa asala makambo mosusu donc bino bobengaka na telefone ozosala live te evenema mais ye aza likolo. Moninga aza likolo surtout bato balandaka biso. Moninga aza na likolo ya kozwa matière, ya kozwa matière, ya kosala live. Oh, sikoyo na minute oyo moninga aza na frigo. Baoyo baza na poto bofuta babiye bokende. Bofuta babiye bokende botika te. Mama, omoni eh? Omoni na biso, omoni na biso toa baluba, eh? Omoni na biso baluba. Ona oloba c'est la vérité. Na biso baluba boye. Na babikolo na biso po toa baluba mais baluba na baluba baza na mwa tribu na bango. Na biso baluba boye. Yaya, mwana bino akufi jeune boye. Mama, bakozwa ebembe wana bakolobela yango. Bakolobela sirebembe bakoloba. Maloba ekoloba masirebembe. Tango mosusu bazwi na telefone na ye bakundi ye nango. Comme ça bato nyonso bazalaka q q q akobanda koyelaka bino moko moko. Akobanda koyelaka bino moko moko. Ah, comme ça yake bino nde bokotikala. Akolandisa bino chaîne. Bokolandana. Eza malamu te kotiaka baninga na merde. Après na sima bokomi mawe mawe mawa. Bato bandoki la manga toke tozonga ata karino bazolinga baotache na bacommentaire wana mwana mwasi wana oza mpe likolo aza na te mais tala modèle émission tala mafinga wana ozokoluka mpe liwa moninga te likambo na yo so bozo kosala yango 15 émission 10 botaka koma karine makambo na ya liwa Angelica mpo ani Angelica azalaka na karine ye moto ayela bino Angelica sikoyo akomaki na rando na ye akomi binemi ya Karine bakomi bacamarade na ye akomi boye abosani ke oyo mutu na nga oyo mutu naliaka na ye abosani nyonso akomi koaccéléré mwa mwasi na bémission c'est comme ça asala eloko nini soki nini yango bozobosana soki ye mpe abandaki Karine un ekoti ofungoli baporte na yo oza mama bana ofungoli baporte na yo moko soki liwa ekoti bokomona bakomokaka bandoki yo moko moto obeti bandoki na ndako na yo totika bakomba bato botika Karine afa ane kimia botika bolela moninga akufi botika aka bande kofinga bokangaki ndoki te soki kaka moto batika kokanga bandoki. Bandoki ezali kaka bato oyo baka na réseaux sociaux oyo likambo moke yo oyebi te likambo moke yo oyebi te nde bato ya mabe bango wana oyebi te oyebi te bato ya mabe bango wana botika kotiaka bakombo ya bato. Surtout ba oyo vraiment bayaka kofinga madame toyebisa tofinga bango nde bino boakompagne moninga na erreur lelo atiki bana na ye bandoki otika koma moninga bino bonotya te fe bofinga oyo wana bono koyoka susi boyokaka susi ya bato te botala sentiment lelo likambo ekwe bobwaka bacœur. Merci yaya, merci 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 l'intervention. Non bobwaka bacœur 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 bobwaka bacœur bo intervenir. Ah oui, allo yaya. Allô, bonjour la Marie. Bonjour ma chérie. Tozolanda yo oza déjà en pleine émission. Bobwaka bacœur. Bien maman, bien maman na ngai. Oui. Nalobi la Marina. Même Bible elobi, même la nature vous enseigne-t-il pas? Nature oyo oyo Bible eyebisi biso, nature mpe koteya biso. So ba pasteur bazoteya biso. Bandeko bazoleka na ba réseaux sociaux bazoteya. So tozoboya koyoka basali na Nzambe. Oyo ba tokomi ke bango nyonso baza mabe. Ebi elobi fo ma soki esika mabe bazali balamu mpe bazalaka. Ata oyo moko ozomona ke naza convaincu na koyoka ti kotikele litoi tolingi koyoka te. Nature ezoteya biso te. Eza kaka liwa ya ndeko na biso akufi te nayebi ye te. Mais ndenge nayokaka kombo yango kaka ndenge bato batalaka ndenge elekanaka bref komona kaka ke ye moto akufi te na minute oyo bato bakufi ebele. Ebele yaya. Liwa eza partout, tous les jours tolalaka na tozolamuka. Ya na bato mosusu balamuki te tous les jours. Moto mosusu aboti, moto mosusu alamuki, moto mosusu akufi, moto mosusu akoti coma. Tous les jours ça se passe des choses. Mais eloko eza na biso, surtout biso ba Congolais, tozwaka likambo nyonso tokendaka nango na, na haine. Na haine. Tokotaka haine makasi na likambo eza haine. Tula Marina, mama nga alobaka eh. Soki naza na problème na la Marina. Mpo ndoko obenga na la Marina te kaka tosololi yango mpe sina tolekisi yango mpe kaka. Loba yaya. Est-ce que soki naza na likambo na la Marina, il faut naya nango kaka na réseaux sociaux? Ah, nayela la Marina na réseaux sociaux mpo bayoka biso. Bayoka biso to ah. Est-ce que makambo tosalaki yango na kuku? Est-ce que bato ya libanda bazalaki? Kaba lisolo yaya. Oza na likambo ya grave biso mibale. So tosisoko mpe kaka na kuku. La Marina bato bayebana bango te. Oui. Bato bakoye bakoyeba na bango te ke bato oyo baza na likambo ya grave. Mama na ngai, ntango réseau sociaux ezalaki te, tobandaki koswana te. Ah. Ntango réseau sociaux ezalaki te, tobandaki kobunda te. Tobundaka, toswanaka. Sikoyo ya lelo ekomi nini? Ya lelo ekomi nini? Ya lelo ekomi nini yaya? Mama, biso moko toza ba porte d'entrée. Ah oui. Kaba lisolo. Na ngai la na bada kokota na makambo oyo tala ke oza entouré na bato bazosala rando. Mama, je dormais pas mama. Je dormais pas. Eh boko bendi baninga pe na privé biso bango ayaya. Kotika ko tosolola ngo ah yo tika biso kosambela eleki. Ah yo ba pasteur. Atika. Mutu soko obenga opese conseil. Oh wana mama vazi. Boni nabengaki yo kutu nazwaki yo te, nalandaki témoignage moko opiaki wana etushaki nga makasi. Témoignage mama, so olingi tosala ngo ata biso mibale ndeko na nga. Tokosala ngo biso mibale yaya. Nga ndeko na yo nauti na liwa nazalaki nakendaki deja mama na apesa témoignage. Nalandaki témoignage no vase na nga nayoki pasi. La mare na mokili eza mabe bandeko na nga réseaux sociaux. Eh. La mare na mama mibombama, mibomba yaya. Eh vase na ngai. Mibombama na se na makila na Yesu. Eh vase d'honneur na ngai. Soki Nzambe abombi te, moto akobomba aza te. Moto akobomba aza te yaya. Berger. Bato nyonso baza na réseau social la marina toyebani te. Toyebani te. Ba commentaire boyebi bango te. Diable il a commencé à travailler sur les réseaux sociaux. Oh. Atindi ba agent na ye. Pona loba likambo moko epesa la marina motema moto la marina fa réagir. Kotanga commentaire wana lobi eh oh ka moto akomi yango saka ye moto asaleli nga faux compte ye moto akomi yango. Diable il connaît ta vie parce que la porte de ta maison il est ouvert. Eh. Yo moto ozwi porte ya ndako notiki yango la marina soko ofongoli porte ya ndako diable akota asala oyo nyonso motema nalingi. Mama. Toza ba porte d'entrée ya ba vie na biso moko. Ah oui. Nakotonga, nakofinga, nakoyina, nakotiola, na jalousie. Ka ndenge olobi yaya. Toza ba porte d'entrée. Eh. Soki liwa ekoti na ndako na yo etone mutu te. Donc nga naleki nazofinga ebembe na yo kufa yo kati diable ateli azwi maloba wana. Azwi maloba yaya diable azwi. Azwi yango abombi. Akesi ko kotala esika mutu oyo bayebisaki ye ebembe na ye akufa. Aketi asuka ozwi ya mutu wana etambola ndenge nini. Mutu ayaka azosi yo moko mpo kufa nde babi oke bango mibale bapesi nga porte. Ah. Bango mibale bapesi nga porte. Soki osala ndenge nini? Nakokota. Nakokota. Monde ya réseau sociaux na marene nga alobaka nga na dirigera Facebook na nga. Facebook ako dirige nga te. Eh. Moi qui dirige mon réseau, mon Facebook à moi, parce que nga nafuta forfait na nga. Nakokota na loyenge te nakoti moto atie commentaire na landi moto abenga pembe vaze kuna bafingi yo nga mare na nga na oyebi naleka na de 2018 jusqu'à 2020 un jour du matin au soir yaya mokolo moko omonaka te natie kamera biso nyonso nga kutu na banda kofingama depuis 2016 bazofinga otie kamera na vandi nalobi yo mpe ya nga marena non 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 eloko oyo eza ya yo te, eza ya yo te. Eza ya yo te yaya. Okota na kati ya ba distraction wana mama, beaucoup sont envoûtés. Otali ndeko mwasi boye, otali ndeko mobali, mais ça c'est quoi? Moto azo comprendre te, bato bazokufa aleki bango na eloko te. Je t'ai réveillé le matin apesi yo mpe na marena atika ya deux jours natobima libanda, bana belaka ya deux jours nabimi libanda, nasali libanda na gangi, bato baseka nga na gangi na bi wow libanda eza kitoko boye, nayebisi mwana nga mobali nga bi Josué, il fait beau dehors, oh kozala na pembe, kozala na bonne santé eza elengi la marena na ye libanda. Eh Yesu. Nalobi mais natali bato bazotambola, nakoti na réseau sociaux nango, bato bazofingana, bato bazosona. Ngai alobi e Nzambe, baza ya kobunga. Nzambe na ngai, sunga, sunga bacomprendre. Nzambe azotika bato ebele na vie mpo aza na posa na bango. Amen. Tant que 7000 nani bafraîchir bagenou na bango te, Yesu Masiya akoya te. Akoya aza na te. besoin 7000 wana baza nano na kati babar, baza nano na kati barando, baza nano na kati ya motema mabe. Ti bakofraîchir bagenou na bango, ya bazosaka na mokili, bato bazocomprendre te. Bato baocomprendre te, yaya. Oyo ya ndeko na biso oyo, bato ebele bazwi, omoni, bazwaka conscience lelo ti bakunda ye. Soki bakundi ye, bato nyonso conscience ebungi nango. Kongole azalaka bongo. Mais mama na nga, wana eza diable moto aomema bango bongo te, parce que diable so aza na besoin ayiba lisusu, aosala nini? Azongisi bino lisusu na rando, alayibi. Ah. Déjà elakisi ke diable akoti déjà réseaux sociaux, ah. Akota banda kala. Ah te, sikoyo ya kobanda kozwa bato oyo ke boyebi. Ah. Akota banda kala. Akota banda kala, yaya. Yo te, akotisa mvutima na kati ya ndako na yo. Ya rien qui marche dans ta maison, libala na yo ezosimba te, bana na yo classe mobulu, avenir na yo ozomona yango ezosela te, okendaka mosala, mbongo osala yango ezoyebana te, parce que okoti na kati ya distraction. Ezaka liwa te la mare na bato ebele ozomona na réseaux sociaux, spirituellement si bakufa. Etikala kaka na bomoto boye, akende ebele. Diable asaza molimo na bango ebele. Diable asaza, azwa milimo na bango. Asi azwa milimo, avandisa déjà, akomi kozela kaka. Azosakana bango, azozela kaka jour jini kamoko koya, alaba ok, d'accord, lelo jour na ye fa kende. Pa ya beti. Fongola misu la marela, tofongola misu. Tofungola misu, yaya. Tokima na bonzambe. Nga ndeko no, nawuti na liwa la marela na nga na obelaka omundela yebisinga: "Madame, vous avez foulé la mort." Eh. Elewa eleki na misu na nga, mama. Nasala 7 jours naliaka te, namelaka te, nalobaka te, nasala eloko te, natala bato kaka bo. Eh, wana kaka awa na poto? Kaka na poto awa. Omoni jalousie ya ndenge baomona yo okomi kovoyage mingi, omoni jalousie. Message ezoyelanga kaka: "Fais attention, jalousie." Siko jalousie yango, mama, naza na nini? Eh yaya, yo ozomimona oza na eloko te, me bango bazomona oyo oza nango te. Bazomona oza na lumière, ozozwa, Nzambe apamboli yo, nze bamakambo na yo efungwami. Yaya, bakosepela bongo te, bandoki. Omoni nga, soki diable akutaki eloko moko ya ye kati na nga, Eh. na parfaite te, na mabe na nga, mais soki diable akutaki eloko na ye moko kati na nga la marina, nde nayaki bongo bomona rip. Soki diable akutaki eloko moko ya nga, mama, toza na biso baparfait la mama, tosalaka effort kosala bolamu. Tosalaka effort. Nga bamessage oyoya kaka: obika mpona bolamu, okobika mpona bolamu. Amen. Nazala na likambo ya mutu te. Nde nafandi a motema na ngai ezalaka polele. So naza na likambo la marina na obengo la marina, nasepeli te. Si si si, yo oza moto ya polele. Ndenge wana esili nango mpe eleki. Nayebi nde balalaka na kanda mutu te. Nayebi nde balalaka na ene te la marina, nayebi yango te. Susi mposa motema na ngai ezalaka nasunga to edane, nazala bien. Pourquoi bakobebana na bato? Kobebana kaka na bato, kaka binemi. Tozalaka binemi. Ah! Baproblème na Eh. baproblème. Ndeko na biso akufi, tolobaki, toloba, tozala clair la marina. Même Bible alobi faut pas voiler la face. Tolobaki, toloba teke que son âme repose en paix. Moto akendaka na paix, moto akufaka kati na Yesu Masiya la marina. Soki okufi na kati ya lisumu, Bible elobi e okosala Nzambe pendant 40 ans, mais soki na 41 e journée moko bande balobaka osali lisumu, soki okufi le lendemain nango, oyo komitubelaki te, mama, okeli felo. Okeli felo, sisi. Okeli felo. Oui. Donc biso tolobaka que son âme repose en paix. Oui. Me nalobi eh, bato baolobaka molimo nde epema na kimia, oyo azomona na minito bayebi yango. Na minute oyo azoluka, azoluka aloba: "Bana na ngai, bana na nga." Azoluka na minute: "Bomona nga te, ngai oyo." Ngai yeyo, me moto akomona ye aza te. O garçon moko auti opia témoignage mikolo oyo te. Ozomona. Ah. Azolela, omona minute toloba boye, ye azolela. Azolela, azokende bafi ya YouTube. Moto azomona lisu te, moto azomona esu na YouTube aza te. Oui, moto amona ye te. Donc en gros, mama, natika bato mosusu babenga. Merci yaya, nazobengo lisukala mingi te. Toluka Nzambe na ndenge ya bosolola, Marina. Amen. Tobanga Nzambe ya lokolo moko na kati te, lokolo moko libanda te. Nafingi, nafingi, natongi, natongi na poko, nake na mostra, bostra moto amemo. na lola te. Ah, boss akomema na lola te. Boss aza mpe na baproblème na ye mpe azoluka mpe Nzambe asalela ye. Ah oui. Biso balobi le salaire est individuel. Tokomi na temps oyo Bible elobi Yesu akomi kochercher les vrais adorateurs. Oyo akoadorer le Père en esprit et en vérité. Totambola na crainte mpe tremblement ya Nzambe. Tobanga Nzambe. Merci yaya. Tobanga, tomibombama, tomibatama. Merci yaya. Omoni, omoni oyo aza na ngwe, naoyoka babengaka ye koni madame. Madame aza na bambongo na ye. Mm. Mbongo esombi liwa na ye te. Ah, nyonso etikali. Bana ye esombi te, nyonso etikali. Na minito nyonso ya ye etikali. Etikali. Na minito ba famille bakomi siko misu bali baluka babuka mapango. Vanité. Tout est vanité yaya. Vanité. Kobeta lelo te mobaka mama. Nakobenga yo bon comme ça toplanifie yango ya kosala témoignage na yo ekosunga bato ebele. Merci yaya. Nzoto ya pamba yaya. Amen. Merci mama passe à tout à l'heure. Bamama bapapa bino mo bouti olanda message oyo mama na biso vase apesi biso, boyebi ye vase d'honneur na banza bientôt témoignage na ye koleka oyo biso nyonso tu tokolanda yango. Bobwaka baker s'il vous plaît, baker bandeko oyo nyonso babandaki koincite bandeko ndeko na masumu oyo nyonso babandaki koloba hey, leka te hey, finga hey, yo omonaki te hey, sikoyo na minito boza wapi? Boyeba yango akolashaka bino te, akolashaka bino te, akolashaka bino te. Kotindaka moninga kaka na mabe, badossier kaka finga, fingelanga moto oyo, zwa dossier fingelanga moto oyo. Sikoyo yo otikali na mokili oza na kimia, ye nde motu sikoyo bandaki kofingela motu wana yaya aza na nsima na yo, bokolandanaka landanaka, aza na nsima na bino. Eza malamu te, toluka Nzambe, totika bafutilité pamba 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 pamba. Bakoswana moko ezanga nango mutuna makolo. Soki koswana yango ebandaki kopesa bato bambongo na asire, mbele réseau sociaux etongama na bavilla. Sikoyo bo sikoyo biso susu toomona ke rando ekangaka liwa te. Ozwi dossier moninga, olati yango, ovandeli yango, okaboli, otie na mapeka, otie na mapeka. Mais yaya, toyeba yango, le mal est là. Ntango demo wana kotelema, toza na mwana na biso moko awuti kopesa témoignage ya liwa. Mwana wana awuti kopesa témoignage ya liwa. Au moins ye Nzambe asaleli ye grâce, Nzambe asaleli ye grâce, alamuki. Nzambe asaleli ye grâce, alamuki. Bandeko, Nzambe asaleli mwana wana grâce, eh? Mwana wana alamuki. Mwana wana azalaki délégant, ayebisi baninga ke ye mpenza azalaki mutu mpenza, me tala aye kokufa. Mwana wana akufi na minute oyo awuti kopesa témoignage na ye. Nazoluka témoignage yango, nautaki mpe kopublier yango na bandeko, na publiaki publiaki témoignage na ye. Bandeko, boyeba ke mokili oyo, nakolukela bino témoignage nde nakotia yango wana. Nazaka mwana biso ya poto awa, bato nyonso babandaki kotinda ndeko na minute, boza wapi? Zwa fingelanga mutu wana. Yo moko ozoko kofinga motema, ozoyanga na fingelo mutu mpo nini? Epa na nga la marena bayaka te mpo la marena, est ce que la marena nayebi ofinga te? Mais yaya, je peux pas le faire. Nakokoya te, nakitaka na baniveau wana ya bamafinga, parce que ndeko na nga, soki kati na nga losambo eza te, bakoki mpe kozwela nga. Boyeba ngo na réseaux sociaux, tant que mabe ezozala, bakobanda kozwa babilongi na bino, bazobomba yango quelque part. Yaya, basi bakanga yo bachaîne na maboko. Yaya, si batia bino na nzete, molimo na yo basi bakanga yango. Poso ya nzoto moto etikali na pema pema wana. Tata Nzambe azotalisa yo: luka ngai, luka ngai mama, luka ngai, tokende koarracher molimo na yo. Yaya, lukanga, tokende koarracher molimo na yo. Me kaka na kati ya distraction, lobilobi babeti paya. Yaya, omoni ndenge batiaka bato na bapoto, peut-être ozali 125e na 125e wana, baza nanu koboma, bakomi déjà na 56. Mais yaya, banda kocompter, bakomi na 56, yo oza na 125. Yaya, okoluka Yesu te na bomoi na yo. Ozozela ku wana ezwa yo. Après na nsima nango tolobaka e mama e ndeko na biso non. Tolukaka makambo misusu ya malamu na bomoi na biso. Toyaka koteya, topasaka parole de Dieu. Na yo ozopase parole de Dieu, tata Nzambe azomonelo wana, tata Nzambe mpe azobundelo bitumba wana. Parce que nga napasaka parole de Dieu. Nalekisaka liloba Nzambe. Lelo bomoni témoignage oyo mama na biso vase a pied ya moke. Na 7 jours aliaka te amelaka te akomaka boye alobaka te. Mais ase akufaki. Mais Nzambe atali bolamu moko na mokili. Po nalanda ba video ne kala, okomona so asali video akokosa bino na mateya. Mateya wana esunga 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 azwa bomoi na yo zonga. Ntango azotambola na mwana na nzela, ee mokili kitoko elakisi ke ba renouveler moto asika na mokili. Yeye mpo na nini yo mpo koluka renouvellement wana te na bomoi na yo? Mpo na nini bokoluka ba renouveler ba vie na bino te? Bolingi ka bozala na ba vie oyo ba âme na bino si bakanga yango? Ba âme déjà basi ba attacher yango quelque part. Ani makwakala na ngai ya yo yango wana. Basi ba attacher âme na yo quelque part. Yaya koto oyo yaka. Eh, na lati. Bozomona nga te, yaya. Âme na yo basi bakanga yango singa. Bakanga âme na yo. Yaya, ozali 320. Ozali numéro 320. Baza nanu koboma déjà. Baza nanu koboma na 100. Yaya, tango ekokoma na moma na yo. Tango ekokoma na moma na yo mwana mama. Biso tokomi kolela. Eh, ndeko na biso eh. Mais oyeba te ke basi bakanga yo. Basi ba sacrifier yo. Parce que yo moko ozalaki porte d'entrée ya vie na yo. Otikaki porte na yo ouvert. Otikali kokanga ndako na yo te. Bana mama toluka Nzambe. Toluka Nzambe. Tokota na mabondeli ya solo. Bandeko nyonso baleka na réseaux sociaux bozwa mayele. Eza te ke lobi ndeko akundani ale mpo na zongi tiaka yango na mutu na yo ha. Peut-être oza na liste wana. Peut-être oza na liste bakozlokota yo. Peut-être basi ba attacher yo quelque part. Yo ozobimona na zongi. Diable azolinga kaka ozonga. Po aloba na tata Nzambe nazwi moto oyo na tina. Parce que moto soki ayebaki yo na moment nakangaki âme na ye mpo na nini abongwanaki te. Moto wana alingaka ne yo te. Nzambe omoni bato wana balingaka na bango yo te. Bato balingaka ngai. Sikoyo Nzambe akomi kowelela yo na Satana. Eloko nini yo kolakisa Nzambe koza ya ye? Nzambe atelemi, Satana atelemi, yaya sala choix. Nzambe azoloba na Satana ke waza mutu na nga. Satana alobi tata Nzambe vanda. Aza ne mutu na yo te. Tala ndenge azoswana, tala ndenge azofinga, tala ndenge azokosela baninga makambo. Yaya, ozo pousser diable azwa ba ba ba, ba zèle. Diable akomi kobina liboso ya Nzambe. Eh Nzambe na gagner yo. Eh Nzambe na gagner yo. Yaya, ozoyokisa Nzambe no soni. Ti Nzambe na yo atie mokongo akei. Ale, bazwi yo, leka kuna. Biso tokomolela na ba réseaux sociaux. Biso tokomolela. Nzoka yo moko moto pousse Nzambe alongwa pembeni na yo. Bino bokanisi koswana, kofingana, kokosela baninga makambo. Yaya, eza diplôme. Epesaka nini? Ekabaka nini? Yaya, luka Nzambe na bomoi na yo. Bokotisa Yesu, Yesu nde aza final. Toswana kati na bonzambe, toswana na Bible. Toswana na ba verset biblique. Yo pie verset nga pe na tie verset. Yo lakisi o Nzambe azosalela nga pe na lakisi o Nzambe azosalela nga. C'est ça bonzambe, tokimisa Satana. Toyokisa Satana soni. Totalise ke toza ya Nzambe. Nga nabelelaka Nzambe na bomoi na nga. Yaya ata nazalaki moto ya masumu, na bongwana na nga nakoma ya Nzambe. Mais yo ti lelo otikali ka ya Satana. Yaya oyebi so basi bakanga yo na poto? Oyebi oza quantième na poto? Oza quantième. Mwana mama, lelo ndeko na biso akei, bana batikali. Famille etikali na bana. Famille etikali na bana. Tango famille etikali na bana. Eza na famille mosusu bakozwela bana charge. Eza na famille mosusu mwana komolela na na besoin lipa alongwa kuna. Longwa, longwa nga mama na. Eh Nzambe pasi eh. Mwana wana so alobi na na besoin lipa, mama nazaki mbangu, asombi lipa, batie mateka, mwana lie. Mais yaya mama mama yeki mama kutu naoki nza alongwa kuna longwa longwa nake kuna. Est-ce que bato ya réseaux sociaux nani akolinga azwa bana ya ndeko en charge? Bato tu ya réseaux sociaux nani akolinga azwa bana ya ndeko na charge? Nani akolinga soutenir bana wana? Nani akolinga sikoyo azwa bana wana en charge aza na poto? Bamisusu bana bamikanda ba français. Nani akolinga abengisa ata mwana moko aya na poto? Na baoyo babandaki kolanda ye, baoyo ya poto. Nani akosala ba démarche ata bana mibale baya? Atombola mosapi. Na minito bino tu bokimi. Moto akoloba nabengisa ata bana ya ndeko aza te. Na baoyo baza na poto. Nani akofuta mpo bato ya poto bino nde bakolo ba makambo ya mabe. Nakoloba kutu bato ya Kisasa te. Parce que na Kisasa mpo moto atalela yo réseaux sociaux eza pasi. Bato ya poto nde bato ya barando. Bato ya poto. Naoloba na bato ya Kisasa te. Bato ya Kisasa oyo basombaka mega ba moke. Mais na poto totalaka réseau sam ya ofele. Ata oza na balabala obeti nabeti kaka nini oyo McDonald. Nazwi moko réseau McDonald tu na tie. Ale na bandi kotala. Eloko nini bosala mpo na ndeko? Organisation na bino ezali. Bato ya poto bokosomba cercueil. Bato ya poto bokosala matanga. Bato ya poto bokosala nini? Combien bokosangisa? Bato bavandaka na poto bozokende matanga ou pas? C'est le moment bobana kosomba ba billet. Tomona ndenge bozokende. Toboyi kotiaka kaka na ba statut. Tolingi tomona groupe. Bosangani ata 50 ata 100 personnes. Bozwa ba billet bokende. Bozwa ba billet bokende Kisasa. Tomona bolingo na bino. Po ngai so nayebaki ye. Nga nayebaki ye te. Natikala pe kosolola na ye te, mais c'est maza ndeko nanga congolais. Malgré azongisi molimo ne na Nzambe. Soki nga nayebaki ye na solola ne, nalinga nafuta billet. Nafuti billet na kelele na Kisasa. Nafuti billet na kekolele na Kisasa. Siko bozozela nini? Mitema ezaka ya mabe. En tout cas ba mama ba papa na suki awa. Nazozongela bino lisu na ba après-midi oyo. Ndenge tata Nzambe azobatela biso. To continuer toujours émission, to continuer koloba, toujours tozawana, toujours tozawana. Merci mame Milisa Salai tozawana. Carole Kodi benganga après vidéo. Mama mama nani mama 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 chérie nanga nazobenga yo pe après mama vase d'honneur nazobenga yo mama chérie nanga oyo akotaki lisusu mama chérie kombo ekimi na blokaki numéro na yo nazobenga yo pe nazobenga tout le monde oyo nakozwa pe ba témoignage pona pokwa nakota. Merci tozokota kala te lelo toza wana. Lelo toza wana. Bandeko oyo balandaka biso na réseaux sociaux. Finga loba mama nalobi Air France aza wana azosala. Sabena azali. Air Turkish ezali. Bofuta ba billet boke Kisasa. Bofuta ba billet bokende Kisasa. Tomona bolingo na bino. Bofuta ba billet boke Kisasa. Boke Kisasa. Tomona la bino sikoyo parti ya Congo. Tomona bandeko bayaki, basombi ba cercueil. Boye. Ndeko atiki bana, ata mosusu mama moko ya poto azaki pe fan na ye, asenga senga ye ba makambo ebele, andimi azwa bana en charge. Tozozela tomona ba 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 nini ba ba réaction na bino. Merci en tout cas, on est ensemble. Je vous love. Eza vidéo ya pasi. Nga moko elelisi nga, pasi na pasi, toza na pasi, tozozonga.